to côté kala kokota na ba institution ya mboka te puisque bango ba yibi victoire ya peuple. Mais lelo Steve Kivuata, okay kokota siko na olingo kota na institution siko oyo président va voter pas peuple te. Ba chômeur, Mouzut chômeur, Fayoulou chômeur, Epengi chômeur, Chantal chômeur, Yves Bouya chômeur. Bande konanga na za koyebisa bino ke Fachi abaloni j'ai échangé. Peuple de bafuka mina butu basengi. Mais quand la télévision papa koyoka sonité. La muka botikali combien? Boyoka na tangela bato batikali na la muka. Ala te Epengi awuta ko yebisangana na aluka nde bulo nde bakele nyonso bozomo na usalo. Epengi peuple alekeli FCC na esprit. Prophète na bino na FCC exact Mwabilu. Kanga bango Bibi ya 18 ans bopia mboka bomende bosuki. Merci beaucoup. Merci bande konangai mkolo mwalelo le 25 novembre esengo mingi ya ko se retrouver na etando na bino aike. Apesi bino bambote belé bande konanga ba congolais. Soko za congolais te et ya passe. Chose à Rwanda, mais beaucoup de temps sur na Rwanda na bino bolia ka moi biloko ebele na Angola bomela ka moi miliki ebele mais cause la congolais ya kitoko puisque na mboka munene et na biloko nyonso na kati. Ezana bilanga, ezana ba mai, ezana ba nyama sorte na sorte malgré Kabila a vu ba nyama nyonso akeko toni sana kinga kati. Merci bande konangai. Oya bino arbitre ya peuple yeyo. Sans émission oyo na ebite ki émission mususu ezalaka oyo nde wuta na lola inspiration ya molimo talakaka naza fier naza na esengo pona komona ke bozolanda ngai ebele bozokomela ngai ebele ba courage na bino eze ebele. Merci vraiment. Lelo tokobeta masolo na maimatali Lamuka. Est-ce que Lamuka est là sous? Lamuka est là. Tokobeta masolo. Ya PPRD. Pour la ligne chef de l'État a continué consultation tilelo. Na kosenga soki boyoki na zolo bonjire muntu ana biloko na monoko bo comprendre nga. Nakokaki ko se permettre les locaux zanga te mais pour na souci o bozana ngo pour na kolanda nga santé zo déranger nga manga moi ba vitamine C bo comprendre les locaux boyoka na olo bonjire mutu na chemai na monoko. Merci bande kona ngai musoso ko loba ayo kandenga zo loba po finga nga ato finga na lingio kaka. Merci na robo ya yote. Tokobeta masolo pour la ligne consultation continue PMP lelo. Consultation et continue PMP lelo puisque batuya PPRD bafukami butu mobimba. Basengi mokonzi kolongola boîte te. Nowe kolongola boîte te teka tokota na boîte. Batu a PPRD. Tokobeta masolo koma la muke za lisute tokobeta masolo. Merci bande kona ngai moi ba conseil na bino eza ko sunga biso moi implice na bino boza ko pesa ya ko sunga biso. Merci na bande kona ngai nyonso ba congolais surtout Libanda, France, Belgique, Angleterre, pourquoi pas États-Unis, Afrique du Sud. Pourquoi pas Nangandanjika et pas Nabiso. Bushimai Kasai Oriental, Bandundu, Kisangani, Bana Goma, Bana Boma, Bana Matadi, Bana Mwanda, na Pesibino Bambwete Bele, Bana Kikwit, Bana Chikapa, na Pesibino Bambwete Bele. Pourquoi pas Badjikulu Kalab, Anouedi Henmioyi. Merci Bande Konangai. Boye bete
ya kokamwa bomonaki l'air bazwi ndeko matungulu ake longwe lamuka a se retrouver na ngambo ya chef de l'état bapesie musala na banque oyo tobengi BAD. Bandeko ya lamuka balobaki trop musala na bango yango wana matungulu lelo amoni bilengi bafingaki ye trop. L'air bazwi mbwisi na nyamusi bandeko balobi lisusu trop. Balobi Chilombo boye aza le quoi nakoloba na français te fona luka mo wana balobaka na français fois lelo na limbola ngo na lingala puisque bino bopekisanga français. Baloba ke Chilombo aza président oyo peuple a voté te bandeko ya lamuka. C'est que oyo seni alobaki pona bango lukuta oyo cour constitutionnel alobaki ezalaki ya lukuta yango wana bango bato ya lamuka babengaka mokonzi ya mboka balobaka ke aza président moko oyo peuple achete c'est que miche. Mais merci beaucoup miko ko se contredire bino moko na maloba na bino bandeko na ngai. Nanu tokomi ata na 3 ans te, mais talala mukandenge ba se contredire. Secrétaire général Steve Kivuata waza porte-parole ya Lamuka boyoki kombo na ye bimi na IGF awutu kosala examen kuna a réussir. Steve Kivuata oyo aza kobenga mokonzi ya mboka Chilombo moto aza mokonzi ya mboka te toyebi ye te biso tovota ye te tokotekala kokota na ba institution ya mboka te puisque bango bayibi victoire ya peuple. Mais lelo Steve Kivuata okei kokota siko na olingo kota na institution siko oyo président ba voter pas peuple te. Merci. Congo est changé. Steve Kivuata azui musala na Lamuka. Steve Kivuata ozoze le siko ba signé ordonnance na yo na chef de l'état. Sikoyo okokomele na téléphone okobenga yenani Chilombo signé ordonnance na ngai bande konanga po boyoka ba distraction balingi ko embrouiller bino nango libanda. Bino batu botikali na N. Bino batu bozo continuer koloba o Chilombo ayibi victoire ayibi batu nyonso oyo eza kozanga misala bana misala te ba chômeur. Ba chômeur. Mouzit chômeur. Fayoulou chômeur. Epengi chômeur. Chantal chômeur. Nani mususu wa Lamuka oyebisanga eloko asalaka Yves Buya chômeur. Bana nyonso bozomona wana bazovanda likolo plateau bazoluka nde misala tokeseni na bango biso bato vandi oyo biso to ba kombata ya tongo c'est l'air ba omedisanga libele déjà maman nanga za kombata na IDPS. Papa nangaza combattant. Na bandi kokola. Naza combattant. Ti lelo. Yango no mona katoyemba ka nzembo ke. Combattant jusqu'à la mort. Combattant jusqu'à la mort. Combattant jusqu'à la mort. Je serai fidèle jusqu'à la mort. Ha. Comment disait Moana? Tangu toyembaka yango
makambo yinda kama be toko maka yinde pese balola yango nozo moni mokonzi ya mboka balolije abalolije bande ko nangai boyebi lelo na yembi nzembo na yoki makasi moko ekiteli ngai bozoka ndenge sikoyo vitesse ekoti bande ko nanga naza koyebisa bino ke faci abalolije j'ai échangé PPRD bafukami na butu basengi toyebisaki bino bokofukama lelo tozoloba na bino Steve Kivuata secrétaire ya nouvelle ela ya muzitu aza koyebisa famille na ye mobimba bofukama mpo na ngai mokonzi ya mboka signe ordonnance mpo na nga oza mwana mboka mokonzi ya mboka kosinye mpo osalela mboka na yo tolingaka nde baaventure te il faut kosalela mboka na lolenge ya solo tolingaka siko nt lere biso tozali kosala boye bino bozobenga biso ke toza baja lelo bakombo nyonso bopesa biso wana oyo boza na tribalisme bosoutenir ndeko bolingi na soutenir nani bolingi na soutenir nani na 2006 biso tovota mbemba ala muluba mbemba yaka na Kasai tovota ya 100%. Bolingi boloba nini to soutenir mokonzi ya mboka te lingana ke soutenir ne na soutenir nde yo na olambelo fufu boyeba na soutenir yo na katelo machichi doni boyeko biso tokoloba atolobi ke naza taliban na kokontinue kaka koloba lelo lokola bandeko alamuka bakomi kose contredire merci beaucoup Steve Kivuata communicateur ya lamuka aboyaki alobaki Chilombo ayibi victoire ya peuple na kotika la kosala na gouvernement na yete débauchage te biso toya ko débaucher yo to débaucher nani tala lelo ke na IGF wana bazo dépendre na présidence muntu azo signer ordonnance na bango ezali chef de l'état muntu akobanda kosala pe na bango réunion mokolo mosusu ekobanda chef de l'état sikoyo lere yo Steve Kivuata okobanda kokende okobanda koko mboko ezaka baaventure moko bandeko nanga botika nayebisi bino Jasim oyo nazoloba Muzitu ayasu na musala te Epengi ala musala te Chantal alamuka mama Chantal musala eza te Yves Buya musala eza te yaya ki journaliste na mona ka Yves Buya zaka le razoleka na télévision ndalo baka wana mais ke koyeba ke aza na chaîne place de la sala ka bwana yeba te ye zaka ka le razo ya makambo alamuka ndaza journaliste po na yebi te so mutu aza journaliste il faut kaka soki aye kolobela makambo alamuka na yeba te siko bomoni malamu différent na biso bataliban oyo bozali kofinga ngo koloba taliban sikoyo ye ayaka te ngire muntu moko bakangi esinga ongire a signé contrat quelque part alobela mayema tali kaka chef de l'état non biso toza awa lelo so tomoni ke entourage ya chef de l'état ba sala mabe tolobi to dénoncer na yide pesa basala mabe tolobi mokonzi ya mboka pe asali mabe tolobi différence yangwana démocratie nde biso babokoli biso bongo et pas papa wa kota mabele konde chen tseke wa mulumba biso bakangaka biso monoko te Steve Kivuata leka na ba télévision nyonso ya Kinshasa na ya monde yebisa bango ke na yebike mokonzi mboka azaka kaka moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo soko kosala yango ekozala bien mais soko ngimi kokende ko travailler wa muntu alukuta po botiki bandeko na libungi po na nini nasima kofinga muningao Chilombwe weibi victoire weibi yoyo weibi boy ayibaki yoyo na yo ya wapi banda basenga bino pe
Babilité wana ke boya kolakisa biso babilité o bavota bino. Boyaka nango. Ata papier que se boyaka nango te. Ata papier mouchoir o ke bakomi boy, boyaka nango te. Merci beaucoup. Steve Kifuata. Nayoka ba lo ba ke nani maître avocat. De nayoka ka. Les cas na télévision papa koyoka sonité. Lamuka botikali combien? Boyoka na tanga la matematikali na lamuka. Kalate epengi auta ko risanga na aluka nde bulo nde bakele nyonso bozomo na usalo. Epengi. Soki bozu misala muke za shooter. Fayulu nde azawana, vieux Fayulu, vieux Majiji, azan nde azawana zo. Soka ba proposer ka moi eloko ba libika vieux. Musala boyebo. Boko yo kata Martin Fayulu wan ndeka ko solo kutu commentaire ya fachi. Boko mo na shooter. Boyo ka bato balongwe na lamuka. Ndeko Matungulu. Mbwisi Nyamusi. Moïse Katumbi. Jean-Pierre Mbemba. Steve Kivuata. Boyoka bangowan. Malgré Steve Kivuata longwete me akeko zwa musala. Na bokonzi alobike naza ko reconnaître yango te. Na oloba wa taliba o ndanga zolo. Na lobiko aloba na loba te. Na loba te. Omoni etikali Yves Bouya zo musala epengi azwa mama Chantal azwa na vieux Martin na vieux Mouzitu pe asali mikolo belé na moni banda kuna ebele et na couleur te c'est que boulot eza shooté so bazui esili la muke esili bo comprendre makambo eza na Congo bino bande ko na biso boza libanda ba ocha bino na bulu yeke bo comprendre makambo te yo muntu boya mokonzi mboka wana lelo kozo luka a signé ordonnance na yo na qualité nini siko chilombo ko signé nango président ya YDP tout président de la République omoni Steve Kivuata muntu ya lukuta na sepeli oza congolais ozu musala la nuit porte conseil ndeko na ngai merci courage salela Congo musala na IGF ekozala malam mais mokonzi mboka tokosenga ya signé ordonnance na yo ekozala pe bien. Merci beaucoup. Nako vendre le dossier en go mingi te bien. Bo comprendre ka lukuta ya ba congolais, bo se mêler na makambo na bango te. Bango balingi esprit à division. Koti kabino na bulu yeke. Na alo ba wa arbitre alo makambo vérité. Arbitre na kote la monte. Po ba yo beta ka banga na ba supporter. Na boyi mabanga. Na boyi ba beta ka banga na ba supporter. Ba banga ba chasser à mai. Steve Kivuata. Steve Kivuata, au côté na siffler. Na linga na peso piololo. Na yoka ke oza mobali. Ozwi musala. Keba na piaka ya senga. Piaka ya senga. Amo ni vya mata olo ba zala na mwali konda na yeti kala kina na waza yako sana ngoma campagne. Metato ukoma 5 ans. Esili mususu ebandi. Okima na kiwopoza yaka biso to nyokwami. Pardon. Merci beaucoup bandeko na ngai. Deuxième point, voilà deuxième dossier, il y a PPRD. Boto na ngai PPRD basalinine. Zolo bake basalinine. PPRD alekeli FCC na esprit. Prophète na bino na FCC eza Christ Mwabilu. Christ Mwabilu alobi boye. Alobi ngai na ye bi fente ya bato ya PPRD oyo. Awo na la besoin ba kombo te. Na ye ba kombo na ngo bimba. Na za kuna te. Yango no na lobanga aeza na loba. Oyoka ndena benga na nani te. Bitakwir. Bitakwir wa mwa bitakwir. Prince wa mwa prince. Mwabilu wa mwabilu. Na sa kuna te. Akubete nyonso wana nazo beta yango.
kandenge bandeko na biso ba sango muna nge ne muna kobetere yango nyos akuna je obengi kombo na ga bien te na sa porte parole na yo o taliba o mulubo abem sa makombo na bebisi yango ko na betelo mabonga mwana na yo yondo zolia ozo vimba libumu ozo tambo na bituka bengana yako benge kombo na okitoko na kolongola ba eni nyonso na ba est na kati na ko sopa na ko chavirisa kuna bon comprendre bande ko na ngai alinga to seka mo muke lisolo peza la na ko seka na kati ayebisi bande ko ya FCC ke bomoni autorité morale oyo monsieur le kinga kati Joseph Kabila akosala biso diplomatie awo mukolo kotindika bato PPRD biso FCC toko chama boko na motu lelo tala soni na bato oyo bakendaki consultation te bato ya FCC bomoni PPRD afukami butu mobimba aza kosenga Fachino we kolongola masuwa te pardon mbonge koya makasi toyebesika tokotelema te asengi sikoyo bakende koyamba bato ya PPRD lelo Kabila ayebisi bato ya PPRD okotikala etaliye okotikala etaliye puisque ngai babotolinga déjà armé babotolinga justice babotolinga da peuple ngai na kosani ngai na bebe sepa epa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wamwa Tshilombo mwana mulumba ni kabene na yebiso Kabila lobi PPRD bukende lelo baza koyamba batu ya PPRD yango wana boyoki toyebisaki bino lobi ke matali consultation ekosila lobi le 24 mensilité ezosila lelo pona nini soko omoni muntu balingi babete ye masasi pona lisumu asalaki ta mosusu okoyoka lobi te pardon alingi na yamola alingi na tubela alingi na lobo busolo yango wana makambo tellement tozote ya bato bazoyoka lere bato mosusu bazofinga biso taliba kidia lelo me makambo tozoloba ezokota bato mosusu na matoyi bato baochange yo ozokanisa biso tozosala théâtre awa toya kovanda kaka awa na moyi makasi oyo navandi likolo ya plateau awa nazokauka mongongo sana melata miliki yo ozoyebisa ngai ke bosala mosala ya pamba bandeko bazoteyama mikolo nyonso merci na bandeko ya PPRD oyo bokei bocomprendre nayebisaki bino lobeke bakotya bino pilipili na matoyi botoninga ngabi bakotya bino maya pilipili na matoyi na misu ekoyola bino rouge l'air boyoki bongo bolobe tane muluba woyo dinga kulba makasi tika tojembele tokende bokei oboyi makambo eloko ezala kokosa bato FCC na bato PPRD bino bozolo bake bosimbisi pouvoir simbisa pouvoir epa ya nani tobeta lisolo mokolo mosusu nayebisa bino ke pouvoir basimbisaka mutu te civile bapesaka ye monduki te yo soda omeli olangwe ozongi olokela na monduki epa na wezebisa civile ke zwa monduki oyo nakoya kozwa lobi na tongo papa na kumanye yango butu ya kubetwa en désordre nde makambo tosali bino ino boloba ke bino bosimbisaki Fachi pouvoir yo kanisi lelo oyo soki lamuka bazala na pouvoir mboko elinga vanda na kimia opposition ekimisa Mobutu lamuka linga telema linga bopanza na ndambu mike en désordre bandeko na ngai Monsieur Kabila oza esu na armée te ata moko te ata ya nzete ya Kongo eza te justice eza esu te justice ekomi na veste ya bato ya Tshilombo lelo armée ekomi na maboko ya Fachi Beton peuple akomi na poche ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo okoya kosaka na ye poni ndenge nini toyebisaki bino ke Fachi aza océan bino basource nyonso ya mike bokoya kodinda na océan bomoni
bomoni omoni sika tosuki tokokende consultation wana te biso tozoluka dialogue entre tosalisa élection anticipée nasalela bino élection oyo bato bavotaki ya bamoni nano eloko te bazoli ata lipa te bamoni eloko te yo ozosenga lisusu élection mosusu mona biso banani badessin animé na bino bon moni biso nzo ete ya minu bosakanelaka biso bonyikelaka biso minu biso bakongolais. Merci. Merci Nzambe. Pour que le bon tozali koloba bato basali koyoka. Merci. Lelo PPRD aloba to chama kolokuna na palais de la nation te bokei. C'est comme ba communicateur oyo ya PPRD baza wapi. Oyo balobaka lobaka wana. Kala muntu boazo lo bonjira melisi buski ya moyi makasi. Bosakana te mboko oyo ya suna maboko ya Kabila te. Mboko ekomi na maboko ya Nzambe, mboko oyo ekomi na maboko ya bato ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fati Volcan, Baxelaye Aigle. Naloba te. Ozo pese ka bakombo. Na pese te. Loba ya yo penga pena Baxelaye yo. Osala nini oyaka muyibi oyibi lelo bokomo talisa biso bino kaka ndenge bozo melisa mbatu bazoluka miliki ngai na olo bobo naluka miliki na mona ngote me mama wale bayona kisazo melisa banyama miliki boyi ozo melisa banyama miliki banyama na sante ko daga ya batu Merci beaucoup. Na koyebisa bino bandeko na ngai na banzike lelo lokola nzoto ezoninga na bien te bandeko biso basengi ngai toyembele bino nzembo ya ime ya parti po bokanga kango bien tokoyemba botuninga casquette na ngai nazali cadre na parti IDPS cadre un président cellulaire muntu asalaki muntu akota na kati ya parti ya IDPS muntu aformaka nde babiso oyo président cellulaire, il y a béton carrière. Et en plus de ça, Molobeli, il y a parti. Les loyaux, na commune à niveau la peuple, Molobeli, malamu yeyo, baye balobi, Kolobela kaka parti. Comment n'angambu ya peuple? Ozo peuple, ozo que biso peuple to koma wapi? Récupérer biso oza la kaka arbitre, ya peuple. Au bando ko sanctionner biso ba homme politique wana nyonso boyo kanam po koko mona muntu wana zo mona munyi onjire mais soko ye ko zo bibotu biso toza bien formé na docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba oya côté na mabelea tozi formation na lolenge nyonso oyo ko lukanga na moyi okutana na Nzambe oyo lukanga na butu okutana na Nzambe tolingi bino mingi lukambo efadisa biso eza bolingo ya mboka na biso tolingi bato batikala na ignorance te Félix aza mwana mboka yebi mboka oyo ebandeli ti suka tangu tozolinga totalisa bino ozoloba te tozali kobeta kija lelo oyo boy nini yango Félix akosala senga oyo ekosila asali senga mususu ekosila so si de mandat abandi sikoyo kolakisa biso peuple muntu oyo akotikala lisusu ya bien mwana mboka mususu tokovote lisusu atikali wana yeba profession kanga ngona mutu moteme na yo kosa yo te 5 ans oyo ezosila mususu eye lisusu vanda toza na yo avant alongwa luki lisusu congolais ya malamu tovote lisusu totikali lisusu na ye ko tokotala so kokokaki opposant wana. Merci Kabila pour Yoki. Kabila Oyoki. Merci Oyoki message. Ba bisika bachela ke yo émission na ngai na kinga katukun. Oyoki. Merci. Lokolo tindi bato PPRD. Suko bino bato FCC bobo yaki kokende. Omoni bozwi 0. Bozwi 0. Chibo chenu kumesu kanu monyi ngandu. Bundu mujisu chwi. Omoni bonde basali bino. Balekeli bino mayele pas PPRD
bino bato siko bokokende wat bomoni bango bakeyi démarche nyonso bosali na ba pardon bozosenga butu bomoni toyebi so na lingi natanga kombo na sika ozalaki yo mama wana so natanga okenza nangana nene konoloba na yo atanga kama mama nakotanga yoko to ana état de droit kan sari ezaya ki moyibi na lobi te ko yibi mais na lobi ozosenga ba pardon. Merci bande ko ngai to komi na suka bo supporter nga lelo ifale na beta boye botala kaka na maladi ndenge zalaki tungisa ngai santé tungisa nga makasi mais pona bolingo ya mboka yango wana bomoni to sololi ndenge to sololi boye. Merci bande ko ngai na lingi bino mingi nzambe abatela bino samba abatela bino abatela Congo na biso abatela mokonzi ya mboka nzamba abatela ngai arbitre ya peuple Daniel nzamba abatela pe ngai apesanga makasi pesanga sagesse bo continuer kokoma toza ko enregistrer nyonso bozali koloba ya malamu toza ko sadela yango conseil na bino na pesi bino bambote belé bino bandeko nyonso bozali ko soutenir biso. Pourquoi Germain Tambwa na pesi yo mbote belé, Thomas vraiment na pesi yo bambote belé, Shaolin na pesi yo pe mbote ndeko na ngai na pesi bandeko na ngai nyonso bazali na kati ya régie pesi bango bambote belé makosa lelo balambi na ndeko Michelange ndeko Némi ndeko Gaël bazalaki na kati ya régie pona kolambela bino makosa lelo bo comprendre kana lobi lelo mingi te puisque boyebi ke na Elite Télévision lelo bazwaki biso ba mapasa bazwi ndeko nanga Gili pasteur Gili bazwi nga lelo yango wana bomoni nga na beti biboto na ndenge nanga pasteur pe Gili a beti lelo bato chaîne ya lelo émission ya lelo elengi bo s'abonner na Elite Télévision kolo apambola bino à part chaîne oyo mususu ezate à part chaîne mususu ezate ya minyato wana te bokende ya minyato te ba okosa bino Elite Télévision bo s'abonner boza le belé avant to fêter faut pas to fêter na esengo. Merci beaucoup kolo apambola bino merci ekanga bino mibi tokozala na bino merci beaucoup akamati ba siffler na ngana bani na ngai na beche na poche.